Shalom bana nzambe na pesi bino mbote na kombo na Yesu ezanga mama Mimi Deborah Mavaku na lisusu na pourquoi oyo ko partager na bino bana nzambe na baki lobi ta na teaki na baki na ko continuer suka na ngai suka ya makambo na lobaki lobi na ko sukisa ngo lelo lobi vraiment to sola lo bana nzambe na lobaki na tina ya condamnation et que biso bana nzambe ba oto ndimela Yesu to za condamner te bibe bina biso bongo na Romains 8 1D Bible bike ba o nyonso bandimela Yesu ba o nyonso bayamba Yesu ba o nyonso baza inina Yesu mafia bazali condamné te. Alors biso lokwa to ndima Yesu kola mokopi mobikisi na biso to koma bana nzambe alors toza condamné te. Moni condamnation est vers biso te puisque Christ nous a libérés a libéra biso a komisa biso bana nzambe. Alors toza condamné te na nguya nyonso ya mwini to ya satana to misala nyonso ya molili to o nyonso to tungisa rabomo ina bato biso toza condamné na ngote po to yamba Yesu moni to yamba Yesu mafia lokola mokopi mobikisi na biso alors to koki kozala condamné te moni to kozala condamné na lisumu te ndenge na tanga lobi na Romains 8 1 babi kuna te balobi la loi de l'esprit de vie à l'union avec Jésus-Christ nous a libérés de la loi du péché et de la mort. Donc to kangola mana lisumu pe na kufa. Yesu akangola biso. Moni. Na lobaki ete Yesu mafia kina mokili. Amemaki mikumba na so maki ba pasi na biso, amemaki nyonso na ekulusu, alefima nango akufi, bakundiye afekwi. Yesu afekwi to sekwi na elongo. Moni. To sekwi na Yesu mafia elongo to vivi afika. Lokola biso to sekwi na Yesu mafia elongo to vivi afika alors to koki lisusu ko zonga ka lisusu te ke to za lokola batu moko to za ba esclave te moni lokola to za ba esclave moko boye makamso zo marcher bien te puisque na sala kilika moko boye to loko moko boye ngwana zo vivre boye te. Jésus-Christ nous a libérés a libéra biso. Bible na Romains 4 balobi ete Jésus-Christ akufaki pona masumu na biso balobi ete asekwaki pona ko libérer biso ko rendre biso juste to koma juste to za juste moni Yesu akufaki asekwaki pona ko justifier biso. Nous sommes la justice de Dieu to za juste na miso nzambe to za bata masumu te na lingi pena ndeko na ngocha na mutu na otango yambi Yesu maselo kola mokonto mobikisi na yo oza muta masumu lisusu te okoma mwana nzambe moni lisumu ego dominote puisque Yesu mafia a libéraki na loi na lisumu moni akufaki asekwaki pe arandaki yo libre a libéraki yo oza juste moni mutu azali juste akosi koluka ko kanisaka te makambo o se leka moni o se leka eleka. D'autre part na Bible babina so to oublier le passé to bossa na le passé faut to bossa na makambo eleka. Donc naza mwana nzambe na ndimele so koma mwana nzambe na koma jise naza jise boso na nzambe. Donc nako kansaka le passé soute. Nako kansaka makambo na sala te. So loko mwana vie na zo marcher te na bani ko kansaka makambo o na sala kila mfi yango mtekanginga te. Makambo c'est le cas pour ndimele Yesu mafia. Bible dit si quelqu'un est à Christ, il est une nouvelle créature. Makambo ya kaleleki afikeye. Donc ngana koma mutu ya fika na banda vie afika. Naza mosumu kite, naza mwana nzambe. Moni. Naza mwana nzambe naza mosumu kite na mona batu muso mona zobondela esa nzambe limbisa ngai po naza muta masumu yo yamba Yesu mafia lokwa mokopi mobikisi na yo Yesu aya akufa asekwa zana bomo to yuta ko sepela réflexion Jésus-Christ est ressuscité asekwa apesa ngai bomo fikona bakena saka muta masumu omoni kaka to za bata masumu te ngana za muta masumu te naza mwana nzambe nazali mwana nzambe naza muta masumu te. Muta masumu azali mutu ayebi Yesu te. Mutu andima Yesu kwa mokopi mobikisi na yete. Yana ndia zota mwana masumu aza muta masumu. Me ngalo kwa andima Yesu matia na za muta masumu te. Pote Yesu salimbi sanga mabe nyonso nga na sala. Yesu salimbi sanga. Akomi sanga mutu ya Afrika. Naza esclave te. Naza esclave te. Alors pourquoi oyo na lingito so alisomo ko na Bible na Luc 13 10 à 16. Na otanga ngo penate za mulayi to ebi solo ya mwasi wana azaki na boss na mukongo azaki courbé azaki na infirmité azaki na boss na mukongo na ye azaki courbé mwasi azaki courbé. Alors mukolo moko mwasi ayaki na temple ayiko sambela
Moi, ça fait que mikolo ça kenara ne pe église, akenara ne temple, akenara osambela, mikolo ça kenara temple. Mais mukolo on ezaki mukolo moko spécial pour na moi si wana. Moni. Tanga koti na temple mukolo ngo na position na ya kogunzama, na infirmité oya ezaki likolo na ye oya evandeleke na mukongo, mukolo ngo tanga koti na temple, Bible bi ete Yesu azaki na kati ya temple wana. Alors tango Yesu amoni ye, Bible bi ke atiaki loboko. Pe akangola kiye mwasi wana azongaki tout droit. Alors tant mwasi azongaki tout droit, ba o bazaki na kati ya temple, ba yudo bazaki na kati ya temple, ba farisi bazaki na kati ya temple, ba sepela kite. Moni. Ba sepela kite, ba vi pona nini obikisi mukola saba. Po te jour ango o Yesu abikisaki mwasi azaki mukola saba. Ba mukola saba basaki eloko te. Mais Jésus-Christ abiksi mutu mukola saba, ba sepeki na ngote. Babi na ete eza na 6 jours pona kosala. Okoki kosala makambo na wana kobikisa batu na yo. Mais ndenge nini kaka mukola saba yo bikisi mutu. Otomona. Obikisi mutu mukola saba ba sepelaki na ngote. Oleke ba sepela, mwasi na yaka église mikonyo sasaka na mukongo egunzama, ayaka na pasi na ye, azonga kanango, ayaka na pasi na ye, azonga kanango, mukola na Yesu basi na kati église, na kati ya temple, mwasi na Yesu abikisi ye. Feki za sujet à joie, ya esengo. Ah, Yesu abikisi ye, to sepela Yesu alongoli ye pasi zaki na mukongo, azongisi ye tuta to sepela. Mais bango ba sepelite. Ba siliki. Pona no abikisi ye mukola saba. Moni. Pour ezaki loi, pas la bonne ezaki loi. Mukola saba sa ke lo côté, ça mukola nkolo ko sa lo côté. Mais Yesu mafia asali mukola saba. Yango aloba que le fils de l'homme aza mokonzi ya saba. Moni. Pour nyonso ezali ya ye. Bible na Colossiens 1 ba bi na biso kuna ba bi, Jésus a dit que tout est à lui. Nyonso ezali ya ye. Nyonso ezo vivre pour na ye. Moni hein. Il a créé toutes choses et toutes choses c'est pour lui. Donc nyonso ezali ya ye, pe nyonso ezo vivre pour na ye. Donc, ye, aza mokonzi, ya nyonso. Yango na loi o esaba, donc, ekwa ko bloquer te asala miracle to abikisa mutu. Ayeba ki yango, ke mukola saba basala ke lo côté, mais Yesu abuka ki loi wana. Abikisa mo sa mukola saba. Alors, tant ba sepelite, nenge Yesu basi abikisa ki mo sa mukola saba, Jésus-Christ alobi na bango. Na verset 16 alobi, et cette femme qui est une fille d'Abraham, que Satan tenait en son pouvoir depuis 18 ans. Romona. Abi mwasi wana, azali fille ya Abraham. Oh, Satan a kanga qui est na problème, na infirmité na pendant 18 ans. Moni. Romona. Donc, azaki na problème pendant 18 ans. Donc, Yesu abi donc, efengela kite. To longola na puissance wana na pouvoir na Satan oye kanga ki na ba chaîne na minyolo wana mozomona pote zaki mukola saba moi ça na bikaki. Alors connexion salamaki tango Yesu mafia akomaki na temple mukolo wana moi Satan akoti na minyoko na passe na ye boye pe ayebaki na ete ke ndenga toka na église kuna lelo akuta na Yesu moni. Alors tango akoti so tala film ya Yesu au moins moi parti wana ba like rappel la film c'est ça ndé moi ça na kota kina mukongole gunzama Yesu atema kata ikote ya tanga te amoni abonne le pona moi ça na zongi tout droit ozomona. Alors bisope ta on a to mbaki Yesu te to zaki ogunzama ozaki ogunzama na mikumba na o memaki ya masumu na yo ya bali ya famille ya makamba ndenge na ndenge oyo memaki lokolo zaki courbe. Ozaki courbe, oyebaki Yesu te, ozaki courbe, vino ozaki courbe, makamisi ozaki courbe, na bomo na yo. Courbe na célibat, courbe na stérilité, courbe na chômage, courbe na makambo nyonso ozaki courbe. Mais tant usiko okutani na Yesu, Yesu apesi yo vie, o se redresser. O komi tout droit. Siko o komi tout droit, puisque Jésus-Christ a kangoli yo, a longoli yo na kati ya boumbu. Moni. Yango nde yaki na mokili. Ayaki na mokili po akufela biso. Afekwaki, aliberaki biso. Romains 4 lobiango. Amemaki masumu na biso. Akufaki, afekwi po rendre biso libre. Ozomona. Yesu aye po na biso, to ndimiye, to biki,
alimbisi mabe na biso tokomi libre tokomi bana nzambe moni na nzela ya résurrection na ye babi bajustifie biso toza juste devant Dieu tokoma juste siko nga oyo nakoma juste balibere nga nalongwa na position ya kozala courbe nakoma mwana nzambe natombwama na telema tout droit siko mpo na nini nakozala toujours courbe mpo nalingi nazonga kozala courbe moni question ke loko moko ezosimba te na vie na nga nalobaka balia ya famille boye tata masaso baloba boye mwana ezosimba te moni yango te nakoki komizongisaka na makambo wana te ozomona mwasi babiki ataki fi Abraham oyo Satan akangaki alors biso ntango toyambaka Yesu masiya ntango tosangani na Yesu masiya ndenge bibili na Galatie 3:29 balobi si vous lui appartenez vous êtes les descendants d'Abraham donc aussi héritier de bien que Dieu a promis à Abraham soki biso toto appartenir na ye babi biso toto appartenir na ye donc toza ba descendant Abraham moni toza ba héritier ya bien oyo nzambe aprometa Abraham moni na version mosusu balobi ke tokota na kati ya famille ya Abraham toza na kati ya famille ya Abraham mpo tondimi Yesu masiya toza appartenir na Yesu nga naza na kati ya famille ya Abraham nakoma héritier ya promesse oyo nzambe aprometaki Abraham naza héritier nango nakota na kati ya famille na babien oyo nzambe apesaki Abraham eza mpe ya nga siko mpo na nini ngai nalingi toujours nazala courbe Jésus Christ aya aseku aza na bomoi Yesu akufaka atikaki na kunda te aseku aza vivant aza na bomoi mpo na nini ngai siko nalingi nazonga kozala courbe nga oyo babible ebi na ngai te nakota na famille ya Abraham mpo naza ini nazo appartenir na ye nakota nakoma descendant Abraham donc naza héritière ya promesse wana oyo nzambe apesaki Abraham nga naza na kati ya promesse wana naza na kati ya promesse wana alors pour la nini nga nakozalaka toujours courbe Jésus-Christ est ressuscité afe kwaki aza na bomoi kati na nga nakozala courbe mpo ya nini ajustifie nga bible bibongo pourquoi nakokontinue kozala toujours courbe ozomona ezala makambo nyonso esambela na vie ya bato eyaka balia ya famille te ezaka Satan mpe te totele na mboka na biso Congo moto atangi ake classe asifi classe atangi université asilisi mais azozwa mosala te aoza mosala te poani mpo misala mpe eza te moni misala ezali te aluki mosala tipe azwi mpe mosala te eza mpe na bato mosusu na Kongo mpe abotamaki akoli atangi asilisi azwi mpe mosala te ti akufi asali te bazali nayebi mpe bato mosusu bongo ngai nayebi bato mosusu bongo atangi na université asilisi aluki mosala mpe ti azwi mosala te ti mpe akufa atika mpe kosala te eza mpe na bato mosusu mpe basisa baklasi mpe eza nango balia ya famille te eza nango malédiction te mais azwi mosala te mpo mosala ezali te sikoyo moto abongoloba na ye aza na balia ya famille non mboka mpe ezocontribue na malheur ya bato wana condition ya mboka nso ezocontribue na malheur ya bato wana moni nalanda motu moko azoloba nga naza mwana 69 to tocalcule sikoyo akomi donc na ba 52 ans abi ngai natanga na université na 6 ans naza motu boye naluka mosala nazwaka na nga te sikoyo nakoma koteka mai azoteka mai mpo alesa bana na ye aza na mwasi na bana misatu moni batune mwasi yango bala bi na bala ye te bavandaka na bango kaka teke soki vemi apres bakomi kaka kovanda baboti bana misatu aza na mbongo kuta kobala mwasi te moni siko balia en famille so balia en famille alingi kotanga 6 classe te mpo balia ekanga ye donc aza zoba kotanga te mais atangi asilisi mosala eza te wana aza victime ya mboka moni so mosala ezalaki alingi kosala moni alingi kozala fi ya bien donc aza na balia en famille te aza na fi ya malédiction te eza condition ya mboka moto ekomi fie ndenge wana ozomona yango le mosusu ntango tozobondela mpe mpo na bato ntango tozobondela mpo na tosa badelivrance totelaka mpe baka bato mosusu ka na ye eza nango kaka problème ya mboka aza na liye te eza problème ya mboka condition ya mboka nde ezosala ke moto alaza na problème ya pauvreté azangaka meme eloko ya kolia mpo mosala eza te
azo débrouiller na muke oyo azozwa ezokoka ye te azokoka te moya asalika monene eza te po azovivre chaque jour bato bavivaka chaque jour na Congo domona mais biso totaka na mutu na toka balia famille et toto bato balia famille bola bola siko mibali bazosalaka te bana mboko te babala basi ndeni mais babala basi eza te baza na volonté mutu nyonso aza na volonté ya kosalika malamu naza na mbongo te akosala ndeni aboli mpe kokende koyiba moni donc mboka mpe ememi mpe bato na souffrance moko boye ozomona emi bato na souffrance moko boye oleke tokanga bato kaka tobondela balia famille tokana nde kobondela ete nzambe asalaka mboka na biso ebonga misala ekota na mboka mpo bato bazwa misala basala mpo makambo echange na vie ya bato ozomona Christ akufelaki biso Christ akangola biso Christ ayaki na mokili mpo tobika na yemba yesu naza mwana nzambe nakondima kaka teleke naza balia famille oui balia ezali balia famille ezali mais mpo na ngai oyo nandima yesu nasi nasi na bima soki ondima yesu nasi so bima na puissance wana ya famille so bima mpo koma mwana nzambe ozomona oso bima balia famille ko continuer kolandaka yo te ba esprit des eaux ba esprit sino ki banini et ko continuer kolandaka yo te d'ailleurs esprit des eaux evana na mai mbisi avana na mai to sola na bien mbisi avana na mai mbisi so bimise na mokili mai ezata okufa po oxygène ezate na mokili akufa esprit des eaux ebimi na mokili zongisa na mai po so abina mokili akufa po azana oxygène te mokili mpo na ye oxygène ezate siko yo esprit des eaux tambolaka nango otambolaka nango kaka naza lié l'esprit des eaux naza lié l'esprit des eaux naza lié l'esprit des eaux oui bafonctionne ezali ebunisaka mpe bato mais ntango aza mwana nzambe yesu aza kati nanga ntango ezobunisaka ekolonganga te mpe kokota te kati nanga puisque celui qui est à moi est Dieu bible ebi yango vous petit enfant vous êtes de Dieu vous l'avez vaincu parce que celui qui est à vous est plus grand que celui qui est dans le monde oyo aza kati nanga leki oyo aza na mokili Aleki bisa nyonso ya molili aleki yango. Jésus-Christ dans ma vie, il est ressuscité, il est dans ma vie, je lui appartiens, nazo appartenir na ye. Alors bili mo wana misala ko vanda te kati nanga puisque Christ aza kati nanga. Jean 20 elobi bongo, elobi na biso na Jean 20, elobi Yesu elobi ye na kati ya tata. Pe ngai na kati na ye, ye na kati nanga. Jésus-Christ kati nanga, nga kati na ye kati nanga. Alisiko esprit des eaux, avant ici ou kati nanga. Te. Te, bakova ne fika moko te. Non. Qu'est-ce que ça va kati na ondeko? Oko komi kondanaka te, komi kondanaka te. Bible bi na biso na Jérémie 31, 29 à 30 par le Bible. Babi, batata, babi, fini ces proverbes. Proverbe na mukane Ézéchiel 18. Que les enfants mangeaient les raisins verts, ce sont les dents des enfants sont agacées. Si on a Jérémie balobi, proverbe, on a fini ces proverbes-là. Oh, batata, baleki mara mubesu, mina bane salingai. Jérémie a l'obiango. Odomona. À ce temps-là, on ne dira plus ces proverbes. Les pères ont mangé des raisins verts, mais ce sont les dents des enfants qui sont agacés. Mais chacun périra par son propre péché. Celui qui mangera des raisins verts, qui en aura les dents agacées. Oya kolia mobesu, manga, raisin vert, yene mutumi ne kozalangai, ngate. Moni. Na Ézéchiel kuna, balobi, batata bale manga mobesu, mina bane komingai. Na Jérémie 31, 29 à 30, balobi, fini ces proverbes. Oh, les pères ont mangé les raisins verts, ce sont les dents des enfants sont agacés. Moutou allait manga moubesu, to tia raison le quoi manga moubesu. Pour manga moubesu, le resa ka minungai. Moutou allait manga moubesu, yende moutou, minu ne koyo kangai. Moutou ko kufa na lisumu na ye. Ngate. Ozo mwa. Pona mba Yesu, Yesu sakangola nga na komi kokonda na akate. Keso makambo zo matiti na vina nga, feke na sala boy, na sala. Tala, Yesu tanga bikisaki aveugle ne, Jean 9. Ba yeko tuna Yesu question, babi, oya botama aveugle. Eza pona nini? Batata basaki lisumu. Ba parents na ye, mutu basaki so abot baboti mwana aveugle. To eza ni Yesu bika mote.
Et ça, ni parents na ni et ça pour te gloire en Zambé mon sam. Ozomona. Et ça, ma grande ça m'a bon, non, ça, balinga mon sa puissance na ye. Alinga mon, il est Dieu. Il est le Dieu des surnaturels. Il est le Dieu puissant. Il est le créateur. C'est lui qui a tout. Moni. Si quand on a besoin de marcher, tout le monde a bali à famille. Bali à famille. Bali à famille. Bali à famille. Oh, Lucas, délivrance, délivrance. Délivrance, délivrance. Nous connaissons ça l'ensemble. Nous connaissons au théâtre, mais la paye Yesu. Diable, quand on a distraction, on t'a la table, bali à famille. Bali à famille. Bali à famille. Nous connaissons au service de Zambé. Nous connaissons comme la moutou Yesu a lingué. Ce qu'on a toujours qu'on nous a délivrance, j'ai vu que c'est qui a fait quoi qui a même un nyonson. Avec tout est accompli. A tiré quel autre côté. J'ai vu que ça a tout porté. A tiré quel autre côté. Yes ou quoi, a tiré quel autre côté. Situation d'ailleurs, et ça, même quand on est coulous. Situation est tout qui soit là. Même quand on est coulous. Yes, ça fait quoi qu'à ça en vie. A justifier, on a juste. On a péché, on a moutama soumouté. On a condamné. On a condamné. Est-ce que délivrance, il y a de délivrance, c'est Ali. La délivrance appartient à l'éternel. Bible, Bible. Ça, il m'a délivré, ça m'a tout. Parce que Batou m'a délivré à Batouko, ne mou kilo m'a fait un passe à Zate. Ne m'a fait en souffrance à Zate, mais comme c'est Dieu qui délivre, il y a moi, tout le monde, un peu, parce que souffrir de ma problème, moussoussou. Puisque faut Lukanzambe, pour que Nzamba délivrer yo. C'est Dieu qui délivre. Moutakangola, moutouté, ça me savait Moutakangola. Et ça, moutouté. Yes, ma fille a coupé la kibiso. A même qui me kumba na biso. Moni. Les autres qui sont ça même qui ango. Moni. Ce que tu souffres dans ma situation, mon robe, est-ce qu'on y met la yesu? Est-ce que y a pas ce quoi mon compte mon big snayo? Ce que y a pas ce quoi mon big snayo? À ça quand on dit mango. Moni. Tant tu as ma yesu, tu vas ma soum na faire limisami. Ton di maka que yesu limisa ma soum na biso. Mais pour la maka mon sous ton di makate, faut que de tambour la partout ton look la délivrance. Ton dimarate pour ma foi na bisoko et ni makaka yesu atondi na yembi yesu na koi mwana nzambe masumu na ngai limisami so na bomaki mutu na lokola bazemi na yibaki na sayaki boy lokola na yembi yesu masia masumu na kanyo so na limisami bongo pono zo ndima te lokola yembi yesu masia bali ya famille katani pono ndima ngote pono no ndima kateke lokola na yembi yesu na bomo inanga na koi mwana nzambe bali ya famille pe e katani pono ndima ngote Foi na yo esuki kaka na yambi Yesu alibisi masimu nanga esuki wana. Non. Jésus-Christ a tout porté sur la croix. Amaki nyonso ne kulusu. Amemaki nyonso ne kulusu. Pe ase kwa ki aza na bomoi. Aza kati nanga, naza esclavité. Naza mwana nzambe. Naza muta masumu te. Na yamba Yesu alimbisanga na koma mutafika. Habito oublié le passé, na bossa, parce que na sekui na ye, Bible bon na Ephésiens 2:6. Na sekui na Yesu. Na fani na bisika bileki likolo. Alors pour la nini yo, osa toujours ka kotala kaka. Faut comment ça marche te, bali famille. Boy, lia génération. Malédiction à génération. Malédiction à génération. Malédiction bona boy. Ozo mon. Et ça pour la bateau ba ebi Yesu te. Oui, yes, man, dans la Bible, l'exode, on a dit malédiction qui tarde des générations jusqu'à 3e, 4e. Mais quand on a ma fille, on a continué à toujours malédiction. Bon, yes, on a un moussani. Nambi yes, c'est comme on a dit quand on a quatre malédiction, on a koba kanango, on a fait la nzambe quand on a lié malédiction kaka, te. Yes, ça va katinanga. Jésus-Christ, ça va katinanga. N'a fait malédiction, te. N'a fait malédiction te. Moni. Il sa kangola ngai. Akangola nga sopa bakila ne kulusi pote ngana bika. Ne kulusi kuna memaki nyonso. Bakunda ke na kunda. A sekwi. Moni. A libere nga na kufa. Ake roboto la satan na fungola. A libere ngai na kufa. Tozaba na nzambi. Eloko leki nzambi ezate. Et c'est rien on dit maloba na nzambe. On dit maloba na nzambe. Na nzambe tango zo tanga ngwa. Fo longola ngona Bible comme ça ngo ya yo ndimango. Banda ko ndimango, banda ko proclamer ngo, banda ko loba ke o ezanga. Banda ko tatola ngo, banda ko ndima pe ko tatola ngo, jusqu'à ce moment ngo elati nzoto. Kozo mona.
Juste ça au moins on est là tinzoto. Alors il faut que bakamusi nyo so mona ezaka satana to ezaka bali ya famille to ezaka soki nini te. Mususu nzambe pa linga monisa nguya na ye na bomo na yo. Alinga monisa gloire na ye. Ne sa répondaki bato wana avec la nation avec les akité pour batata basaki lisumu. Pote nzambe linga monisa nguya na ye. Nzambe alinga monisa nguya na ye na vie na yo. Moni. Eza makamtu nzambe sala ko mutu akosala ngote. Même nganga kosala ngote ka ye mutu akosala ngo. Omoni. Ka ye mutu akosala ngo. Asa nzamba miracle. Tika kotambola mutu na se Yesu aza likolo, aza fete. Bible bi aza likolo. Moni. Tanga se kwaki ami monsa ne ba yekol na ye amataki. Amati batomboli misu bazotala. Yesu amati. Aza likolo nga kotala na fete po daza pe mutu fete. Na sa mutu likolo. Faut totala likolo. Yango Yesu masi alobaki na Jean 3 kuna alobi. Abi lokola Moïse atombolaki nyoka na ebene ndenge ye moko pe azalaki akozala eleve munyosa akotala akobika ngala kotombola misu na likolo na kotombola misu na fete mpo na se eloko eza te na likolo kuna nde bomo ezali na likolo kuna nde nyonso epesamelaki biso Yesu amaki nyonso amemaki yango aseki ya mati aza likolo afin na bisika bileki lokumu afin na loboko tata mobali azo intercede mpo na biso alors ngai naza mwana nzambe. Est-ce que yo oza mwana nzambe? Est-ce que yo ndimela Yesu? Soko ndimela Yesu, po nous na kati ya kobanga. Po ni soko loko zo marché te loko bonde lokumisa nzambe prier, yo zo mona bali ya famille. Yango zo toujours ke lokaka mata na mangengelenge, mata soki wapi, sala ba jeune obani jeune 40 jours au silifi, il y a 23 jours au silifi, il y a 50 jours au silifi, il y a une semaine au silifi, il y a 3 jours au silifi. Réplique ma ba na bonde nous aurons pas réponse. On n'a pas réponse. On tourne à 40. Si on qui passe à mon abimi kuna mbango kei. Musa abimi kuna utiki wano kuna kei. Oyo kuna ba osala mbango kei. Oyo kuna ba osala mbango kei. Mais ozobo ça dit que ça la mutu moko oya kufela ki ya se kwa za la bomo pesa kati na yo. Oya za kati no apesa obomo yi. Eza Yesu mafia. Quel que soit le problème aux anango, quel que soit maladie, quel que soit le problème, ils sont qui stérilité, ils sont qui chômage, ils sont qui nine. Yes, ça va l'engoyer au peso musala. Yes, ça va l'engoyer au peso musala. Yes, ça va l'engoyer au peso omwana. Yes, ça va l'engoyer au peso olibala. Yes, ça va l'engoyer au peso ombongo. Aza l'engoyer nyonso. Et là, que zangi ezate. Nyonso ezaye. Nyonso ezaye. Nyonso ezaye. Abi to tungisa mate bibe kuto bina biso to tungisa mate pona ko to kolia ni to kolata nini abi ezaba pakanu ne bako kanisa biloko na biso te bana nzambe te moni na mui na to na za eloka kolia tani maniko tungisa mabongo Yesu ngana ndimela zaka pa ba opesa nga biloko soka lesa ke lina nzela korbo pona lesa ngate na mwana ye nzaba ko sala miracle moko kama mutu moko takabaka te pe akabelaka yo te me akabeli yo ozive loka kolia po aza nzambe onyo soko tala ko tieli ke pa na ko ndima ki aza juste je dis que ça kufa ki afe kwa ki po na ye abiki sa ye auzange loko te na moyenge bene bibelo biango David azolo bataki mwa mkia koli ate opona moko efika moko te moyenge bene azanga non so na zile yote na uzalobi so na zile obi te na uzalobi na kuna po nzambe na ngaza abomoy nzambe na ngaza abomoy na ko tungisa mate babi to zaba descendant Abraham to kota na kati a famille Abraham to zaba héritier à promesse on nzamba pesa ki Abraham moi ça zaki courbé azaki pe fille Abraham yes amona ki azaki fille Abraham yanga bikisa ki epé alors ngai pe na ba Ismaël na sangana Ismaël na to appartenir na ye na kota na famille Abraham na za mwana na nzambe na va kata ba promesse Abraham yo ozo mena stérilité Abraham tatana oyo ndimeli oyo Bible bete o kota na kata famille wana mais Abraham alonga ki stérilité ba bota ki na Sarah yo oza mwana nzambe o kota na kata famille Abraham mais stérilité ko kangote mo po elonga ki Abraham te e ko longa opete o ko bota ndimango quel que soit âge Abraham bota ki na Satan
Sarah le cas qui ménopause. A comme donc Bible dit Abraham a s'attaqué nzoto ne kufi. A s'attaqué à nzoto ne comme kufi. Mais avec au croire. Na ba promesse on t'a fait ça qui. Car glorifier qui nous a mis. Au monde. Zane c'est moi Jésus qui fait ressusciter. A fait quoi qui a pesa au bon oza mwana nzambe oza la nyonso oza kat na famille Abraham oza la nyonso pour sanga na Yesu. Yesu akufa c'est quoi justicia yo. Oza juste. Bible bina to lipambola Abraham ezaki apona te zape pona biso. Abraham abotaki na âge avancé ngape soki tata stérilité na robota pona na kati ya famille wana promesse Abraham oyo ta bapesaki ezape pona nga naza mwana nzambe pauvreté eza yanga te solo naza na mbongo te nayebaki naza pauvre non naza pauvre te Yesu amaki pauvreté na ekulusu atikaki yango te Bible bi akufaki mobola mpo enrichir nga solo naza na mbongo te meke naza pauvre non naza pauvre te moni naza pauvreté puisque on s'amène à nzambe abi lore l'argent va ye moni moni donc nzambe aza nyonso moni so l'on naza libala te na bateke le cas on bala te c'est que naza te na bali a famille te abi n'est pas bon que l'homme soit seul mukomo mobali na akoya mobali ifika zali akotika la bongo te mukomo mobali no akoya akoya kokuta na yo po bibelo bibongo eza madame te mobala za ye moko efika zali mukomo ka ozanzela koya koluko pe akobala yo ozomona yo ka koluka bali ya famille bona boye famille na to bala kate famille na to bala te yamba yesu mafia okobala sorry so famille na bala kate yamba yesu okobala po yesa za kati na yo yemza pesa mabala ozomona bandeko na ngai toza bana nzambe sorry toza bana nzambe tondimela yesu aza na bomoi na biso a fait quoi qui a justifié à biso tout ça juste et là on est trop dérangé vina aux fille Abraham et là on est dérangé rayo et là on est au moins que kanga yo fila raté ndima ke oza condamné te ate zo résister ni otika yo un jour pour yo oza condamné te oza condamné te oza condamné na bande kona bondi mela yesu ta yesu bondi mela wana botambola na ye vie na bino changer vie na bino changer vraiment vie na bino changer na aussi un témoignage je me souviens ça qui songe moko na sali songe moko ndeti na loti comme si naza pas na biso ndeti problème moko ezalaki pa na biso famille pe bazalaki batata bazalaki sikoyo nga na ye ntango nga na ye natuni bango makambo nini eza awa problème nini na lupango nini yango mba moko papa moko azalaki abi na nga yo ekosala nini awa yo tosi tolongola na famille nga nalobi nga bolongolaka na famille ok bolongolaka te me ngane na longwa na famille mpo na ndima yesu ko na longwa yango na esi bandeko na fo bondimela esi masi ya po bolongwa na famille wana bolongwa ntango bondima esi masi ya bolongwe bokolongwa bolongwa oyo ekanga bino kotika bino bolongwa babi na nga yo tosi tolongola yo bolongola mpo bokangaka bato siko nga ntango nayambi yesu masi ya bolongolinga nga te nga aza ya bino te mpe na kotikala kozala bino su te mpo na yamba yesu nakoma mwana nzambe na suki boye ndoto nga ati balongola nga ok ne kotanga na bible balobi il nous a racheté dans le royaume des ténèbres amema biso na royaume ya lumière donc nga pena bolongola nga na longwa mpo na kota na royaume ya lumière puisque na yamba yesu yesu aza kati na yo lokola ndima aza kati na ndima ete olongwa balongola yo na famille na kindoki ya famille na malédiction ya famille na souffrance ya famille yo olongwa ozalaka si okuna te fo ndima ngo yo moko banda koconfession ngo yo moko olongwa nge nzambe apermetaki na mona ngo na ndoto balobi na nga yo tosi olongola oyo kosala nini awa moni ozomona nga pele bolongola nga bebino soki boyo kosala nini apango na benga bangali bobima lupango na biso na benga na bango na ndoto tant toyambaka yesu masiya tolongwaka quelque part tolongwaka même na sorcellerie ya quartier
tolonga quand même la sorcellerie pour quelque part au longwe pour on continue quand on ma lumière on quand même ténèbres la lumière té jamais ténèbres quand on résister sur la lumière ezali donc quand on a ma lumière on ma Christ eza on ma lumière Jésus Christ fait 4 nabi son quand il y a lumière et donc on les a dérangé yo ozo banga pour la nini ozo que nous ka délivrance wa Christ est dans ta vie yes va 4 na yo fu kama kana ndako no bondela ndima lo bana nzambe o mona délivrance au salama ozo lukane kotika bomo ina yo yes aza na nyonso apambolaka apesa biso bomoi moni ndimela ye akosala bolamu moni sona yamba Yesu te ndeko yamba Yesu ndima Yesu na bomoi na yo benga ye aya na bomoi na yo akoma mokonzi pe mobikisi na yo pe alimbisa masumu na yo pe akomisa omwana nzambe nde o nyese zo tumisa bomoi no ekokatana o nyese zo tumisa vi na yo ekotika yo zomona nalingo yeba ke Jésus Christ abimaki nyonso nga natalaka quel que soit problème ezotumisa nga nabangaka te na bake Jésus Christ aza kati na nga situation oyo alongaki yango lokola alongaki yango mpe na olonga na obanga te mpo nayebi ke Yesu aza kati na nga na olonga mpo Christ aza kati na nga apesanga victoire alors nga na olonga na obanga te totika kobanga soki oza mwana nzambe ndimaki Jésus Christ akufela kokondamnation eza te mpo na yo asekwaki ajusticia yo oza juste quel que soit problème oyo ezotungisa quel que soit situation ezotungisa yo tika moko kopensaka na balia ya famille tika kopensaka makambo na pense bolamu kanisa malamu kanisa ke Jésus Christ akufela apesa yo victoire tika kotalaka makambo wana l'air nyonso Yesu aza na bomoi kati na yo vraiment mpona lelo na suki wana nzambe apambola yo koyoka nga apesa eza posa motema na yo soki ya solo Yesu aza kati na yo oza mwana nzambe marché na kati ya lumière puisque Christ asekwaki ajustifié oza juste devant ye condamnation moko na bomoi eza te okota na famille ya Abraham mpo Yesu aza kati na yo bapromese ya Abraham eza ya yo oza na kati ya lumière puisque Jésus Christ aresulta osekwa na ye ensemble oza mwana nzambe nzambe vraiment apambola yo esika ozali apesa yo ezali posa motema na yo soki eza leloko mo ezotungisa yo nzambe akokiselo yango soki eza maladi nkolo abikisa yo na kombo na Yesu Masiya soki eza situation ya mbongo nzambe apesa puisque l'or et l'argent appartient eza ya ye soki eza problème ya mosala apesa mosala puisque abi oyo akosala te alia te apesa mosala ya malamu mpo te nzambe apambolaka na nyonso vraiment nzambe apambola esika ozali tokutani mbala nsima nzambe abenir yo shalom shalom